nanga ala nanga pena na bosembo bola nanga ne bandeliti na suka po bo comprendre loko ni nalingi na loba o eza moto foyer ya fali mélanger na musique et komi poto poto na ndenge ya mabete parce que eza makambo oyo toza koyoka toza kolanda na ba réseaux sociaux ngana yaka kolobela kaka ba musiciens na niveau na bango ya culture na suka kawana mais ba musiciens baza ba homme public, ils ont été politiciens. Politiciens, ceux qui ont été libérés, ils ont été pasteurs, ils ont été pasteurs, ils ont été pasteurs, ils ont été Fali Poupa, ayebi ko jere makambo a foyete, ebimi libanda yango, biso nyoso toza obligé kolobela. Awa ken piana finga ki mama ya fe rigola. Bolobaki nini? Bokomi koloba mikolo yo makambo ya famille, balobela ka makambo ya famille, te bolobela kaka musique. Mbolo belaka kilitire. Erken pianazo leka na televizyo kufinga mama ya fere, wana izaki makambu ya miziki, te izaki makambu ya kilitire, te mutu apekisa ki erinanyo yoyo. Ken pianazala kite, makambu ya zala ki normal. Analize zala kite, tombuzako mwona chaque jour, ken piananambu te bazosa la emisyo, bino bavesa nambu te bazosa la emisyo, botika la jamais kosala analize po na kufinga ka mama ya fere gola, botika li kosala angote. Mwana ya fere gola devina, faso bo baby se la e reputation, bo ne bozale ko tortire fere gola po na mwana wana bozo bosana me balobaka karma le karma ezaka toujours karma zebechi iye ay baye lelo sika ekomi turi ya fali ekomi turi ya fali ipupa to yebisa kibino nini makambu ya famille botika kango pembeni sika lelo nande kona ye mwana mwasi oyo az mwana mwasi azanga penda respect mwana mwasi boko boye soit disant sambela katala makambo zako baby sazako panza famille na bango na ndenge ya mabens na ba réseaux sociaux osoki nani soki tina soki ipupa wana mwasi ya boye mwana mwasi ya boye pe babenga ke tata mwasi mwasi ya boye au moins sika neti famille ezalaka boye ko sopa bule na biloko ya pamba pamba awa boza ko finga ba fere gola Bofingiye penasi. Bino kaka. Mizike kaka. Makambo ya kiltiri. Bofinga ka bana batu. Bofinga ka bafamia bafere gola. Batu balobakate. Ezalaka nango miziki te. Ezalaka makambo ya famia. Lelo ekomi na kana bino mutalikasu. Lelo ekomi na kana bino vesa. Mbu kyanani yoyo so ikeni piana. Lelo komi na kana bino fali pupa. Sika bomoni nenge sala kapasi, esuwa kana motema. Makambu ya fere, loko mukeso ke bimi, bosali penda rezo sose epela kamoto pona makambu ya fere gola. Lelo eza makambu ya fali mutata moko tazo lobela ango. Boza ko bete ango kara. Me, bozo bosa na ke, tu sepe isiba. Makambo nyoso boza kosala efuta kama aka awa nyoso boza kosala na kuku ekobima bofingi mama ya feri mama moko ya kimya atikala jamais kozala na probleme na mutu bokoti na makambo ya muziki bokoti na makambo ya kiltire mwana ya feri gola bomsimbisi tina mi microphone po abanda kaka kosalire sulu papa na ye lelo ekomi wapi Fali bibota bota. Fali mobali ayebi ko jere foyer te. Sika ko jere miziki ndenge nini soko za incapable ya ko jere makambo. Mwasi na yo aleka na réseaux sociaux alo babilobe. Sir boza ko jere makambo ya foyer na réseaux sociaux. Ezala na Instagram, ezala na Facebook, ezala na YouTube makambo ni ba réseaux nyoso busoto ya Fali eza exposé kuna makambo ya foyer na ye. Toza koyoka mwasi oyo azalo bangaki baza kokoseleba ako lesa bana poazo. Okuna koto azolinga bana te. Me ojiste makambo ya famille. Eske za makambo kuespoze na ba réseaux sociaux. Eto kubanda kolobela ngo bolobi tozo lobela. A meme ta bino moko boza komemango na réseaux. Eza pe bato ya libanda te. Famille. Soit dizale ki afali pupa. Zo mema makambo ya bo na réseaux sociaux. Mwana mwasi na epe, azana droit ya repos, azana mwana mwasi yoyo, nga,
Niki wana soki komone niki soki Barcelona en tout cas merci na kuzala pena une femme dire une femme forte une femme vraiment de yanini ya kere moko makasi faso bazako salire mama wana mutu ya boteli fali bana penza bana aboteli penda fali aboteli ye penda bana kitoko mais lelo bozako bimisa eka na ba réseaux sociaux kolobaka makambo mabe epana e c'est encore sous l'équipe propre ya fali pendant kan abana ko bimisa biloko aboye famille ndenge nini yango sika fali sika olie au calme zala capable ata ko calmer petite sœur na yo propre calmer ye ba réseaux sociaux oyo yango tolobaka ba chinois balalaka bazola makanisi na bango bakosala nini po ba gagner États-Unis fali pupoza na orchestre famille na yo wana bangaki basali sayo ndenge nini bokozala toujours kosala musique kitoko Congo na biso tozaka ndenge nini réseaux sociaux za place ba makambu ya boye mievo kasi biso bato ya tuba to ya kobimisa makambu ya boye mais pas mutu ya foyer mutu ya ndaku penza leki na yo propre mutu ya azoya ko salir foyer na yo boye sika mwasi na waza ko kanisa nini yepe babimisi bosoto mwasi na yo na nake chap babimisi yango ngana za ko pesa ne mwasi na yo legitime o ya kalawana soki niki après ba analyse na za ko tala na réseaux sociaux mwana mwasi wana za aza très forte azana makambo ebele kuta za ko bomba na motema faso ya koloba na yo zo sentir ke azana makambo ebele zo bomba na motema peso ko moni ba faso ya langage ya koloba na ye ezana makambo ebele ezana ngo penza koloba o eza tango oyo pende falaki fali aboma moto po mwana mwasi aboye avec faso boza ko traiter ye mabe ye mutu aboteli opena bana kitoko boza ko traiter ye ke akoya ko pesa batu susu ba poison mwana mama wana soki lelo azwi ba journaliste o bazalaka moto wana azwi baba na kosala ba interview ako panza makambo ebele biloko ya boye mwana mwasi na soki mleki ya fali soki tina froki fali soki tina ipupa wana mwana mwasi wana tata ya pamba tata mwasi ya pamba akikoloba bilobela ya boye te na ba réseaux sociaux quel que soit le bien et le mal ya batu wana il ne faut pas koloba biloko ya boye omoni eloko na sepeli kana batu o balobela ka faire gola eloko na sepeli na batu wana bakoti makamu na bino te mbie ke bofinga ki mama na bango bofingelie ba mama na ye bofingelie nani na bana bofingelie penda faire gola mwana na ye bofingelie mama bofingie moko me malgré ça banani ba golona ba goloise ba fingi binote bazongi si droit de réponse te pota oyo soki bango bandi ko zwa micro baba nda ko beta sika me fali oko eko sala yo pasi po okomi sika na position ya faiblesse fali sika okomi na position ya faiblesse kote mwana mwasi no ya ndaku faiblesse bana faiblesse mwasi no ya kala faiblesse leki na yo propre faiblesse sika ba golwa soki bazaki penda batu ba mwezi intelligence soki bazaki batu ya bilobela ero nde sika bangaki bakanga opena na kingo bangaki batortire yo na minute oyo me oza na chance ebele ke baza penda intelligent bayebi ke makambo ya famille bakotaka te bien ke bofingelaka bango ba famille bango baza kotikela bino wana eza kolakisa pena maturité ya bana ya bagolwa na bagoloise maturité penda 100% mais eloko na kosenga ponga pena nga biso tutolingaka famille toza ba bantu mwana mwasi ya nana soki dani oyo nani soki tina wana ifaja senga bolimbi sepa mama oyo ya niki po alinga te wana mama ya bana fali pupa bien ke banini batu baza komela biloko batu bamelaka nde ava baleka na ba réseaux sociaux biloko batu bamelaka yango eza kosala yango ondire ezosala ba jar ba moins jar po biloko ya boeza biloko ya koloba na telete tina ba batu ya bakisi makambo bakisi eza kobima na kati fali olobaka otravayaka fali chaque jour di nga na travayaka je travaille dire olamukaka soki
masonge bakisi na yo deja ebimi na public ebimi na public ezate keno mutu moko ya songi songele ayekoloba batu ya famille na yo kaka batu bazbani koloba biloko ango omoni etolobaka tolobela kaka kilitire totika makambo ya boy bino bozo finga batu sika so batu baleki bandi ko finga sika ba droit de repos pota oyo ozana position ya faiblesse tse batu bandi ko kwa take yuko za la biente. Atuka one bantu, mwana mwasi wa tata mwasi leki na weo fali ifo, asala ifo, razo, a efasema, eko efasa mate, etikali deja me, azala na mwasa jes, yako solola, yako lobaka makambo ya fami, po maloba oyo, la maloba oyo, eziki saka biloko ebele, maloba oyo, eko tikala, makambo asia lobiba tuba yoke, eko tikala nango deja. Foko zala na sagesse yako discerner makambo yo koloba. Ava kufungola munoko, balola lolemo ata 7 fois eloba Bible. En tout cas, na sukeli awa, one dale bo bino bato bolinga kanga, bo s'abonner kaka. Eko sala nga kitoko makasi. Bye.